Comment t'as tombé au centre? Biso, bon, surtout, et bien, madame, était. Vous allez banner Tata Simon Gumbago. Et que Tata Simon Gumbago a accueilli mon kili, n'a n'est pas bon, n'a pas baki. Nathan accueilli mon kili a petite responsabilité et pas une moto. Avec auquel Tata Adam, la maman Eva. Bangonde bazwa ki responsabilité ya kokonza na banyama ba sona kati na mokili pe biloko biso bizali bikela mu ya Nzambe. Ezaki responsabilité ya mokete ya monene. Donc ni koloba que moto avec valeur na biloko biso bizali na kati na mokili, y compris moyini Satan. Yango me makazuwa ya Satan mingi. Moyini alingi bana na Nzambe bazwa lobi kote ndenge ya koyaki na libulo wana bango banso pe nzela moko na ye bakoya. Papa lakisi biso ni beko oyo na liboso oyo Tata Nzambe apesaki na Tata Adam na Mama Eva. Abi bosimba na bino mpe boli ya biloko binso bizali na mokili oyo. Na banjete nyonso banyama nyonso bokoki kolia. Kasi oyo mbuma oyo bosimba ngo te. Na ntango Tata Nzambe asalaka moto azwaka mabele asangisi na mai ya poti yango asali moto. Me liboso bana kosala moto abenisaki mabele wana. Mabele wana ekomi na valeur ya nzoto moto. Automatiquement Tata Nzambe bosimba yango te bomeka kutu kolia yango te. Pamba te abongolaki mabele wana ekomi na mosuni ya moto. Mais nazuwa na ye azali nango epai na biso bato ba mokili. Moyini Satana akwesi Mama Eva. Mama Eva bana olinga nyoka mingi pamba te nyoka azali na mwa tendresse moko. De temps en temps azolinga na kingo na ye azosakana na nyoka. Sika mokolo wana akwesi Mama Eva akoti na kati na nyoka. Nyoka convaincre Mama Eva. Comme Mama Eva azali na bolingo mingi na nyoka, nyoka convaincre Mama Eva kwei. Après moyini alobi na ye, mais soki yo kwei no te omoni clair le kene ko moni sape mobali no clair. Ah mais Nzambe alobaki tolia oyo te. Abi kasi soko lia moko mona clair te. Ali yango mbala moko amoni kaza bolumu. Akepe ko yebisa mobali na ye, mobali aboyi finalement aye kokwea na tendresse ya mwasi na ye. Mobali mpe alie na ntango ye alie a constater que aza bolumbu akimi ake kobata na jamba. Tata Nzambe tunyoza wapi ona zalia wa Tata Nzambe tunye lisusu ozosala nini na jamba o na constater que naza mo yo ngana teki yo miso komona constatation wana te ndenge nini yo komi komona boye ko oza bolumbu abino ko bebisi o ngai ko te kasi moi si yo pesa ngai te ile motame minga na babiloko yo Nzambe bo ikambote na pesa ki yo eloko ya kitoko yo bongoli yango ekomi ya mabe. Désormais na kopesa lisusu eloko na makasi te. Liboso nga na pesa yo na lakisi yo bien fait nango na lakisi yo mpe ba mefe ya makambo mosusu oyo wana. Yo sala choix okomi na libre choix. Bana ntango wana tokoma na libre choix. Tata Nzambe atikeli biso topona. Toyeba kopona mabe ezali wapi? Malamu mpe ezali wapi? Atikela biso libre choix. Tokei génération liboso esili. Na ntango ya kala Moïse abimisi bana ya descendant ya Jacob, bana ya Israël abimisi bango te kokoma na bango na kati na mabele na Canaan ya komate asuka na nzela.
Mais la carte n'a traversé la bango, il y a désert. Tata Nzambe alobi, une nation ne peut pas être sans constitution. Donc, une nation doit être régie par une loi fondamentale. Tata Nzambe appelle ça une constitution. Bango bazui va rajouter belé makambo la constitution. Yango memere bango poto suka. Moïse azui va dire commandement là. Aye nango a expliqué ngo bandini passage entre guillemets bien sûr babagisi yango ekomi 600 lois par terre moko ya 600 lois ce qui te pousse totali Moïse Satan toujours dans ses œuvres na zuwa zana mona tina na bana na Nzambe a créé la situation moko to komi na ntango nkolo Yesu babi na biso pour Tata Nzambe na commandement na ye apesaki alobi boyo premier chapitre alobi nazali Nzambe na zuwa na lingaka Nzambe lisusu mosusu liboso na ngai te. Donc c'est clair, c'était un Dieu jaloux alingi mbanda te pamba te ye azana makasi koleka makambo manso na kati ya mokili na katikati toyi kotanga aye koloba biso napesaki etumbu na baoyo balingaka ngai te kobanda na première génération ekeke ya liboso ya mibale mpe ya misato na oyo na mine na ekeke na mine nde nasukisi etumbu wana soki totali selon les calculs bibliques tokomona ete ekeke ya liboso elekaki ya mibale mpe elekaki ya misato eleki ya mine nde oyo biso tozali quatrième génération nde oyo ya lobi na kolongolaka etumbu na quatrième génération tokomi na quatrième génération donc tozali ba oyo ba hérité levé à sanction divine. Papa mfuma longo, papa mfuma mbanza, papa mfuma baibisi biso. Jamais okoki kotonga ndako ya Nzambe sans amour. Soki totali l'amour ezali socle ya base ya moto oyo alingi koyeba liloba na Nzambe. Par cet amour-là, Papa Simon Kimbangu a accepté, malgré sa force divine, malgré sa divinité, il a accepté de souffrir pendant 30 années de affilée. Avant de sortir boloko wana, même ceux qui ont allé moto moko qui prend ma camboute et ça repasse. On va te prison wana, ils ont tellement moqué que non, non, ils ont pas signé le thème. Au lieu de positionner aux allant, na balèze ya zalaki nango, carrure ya modèle ya zalaki nango. Na kati na boloko wana, ezali etumbu, fa etumbu. Et tous les jours pratiquement, faut avoir film. Et tous les jours, il faut bimaka na mai, batema ya mungwa, akoti na kati ya mai ya mungwa, mai tina tolo. Aba na kotala soleil, epai utiti, epai zoke na olala. Donc ils ont multiples services basala pa inaye. Bonyo komi ya ndenge wana. Mpasi ezalaki makasi. Atiki mwana d'abord souffrance morale. Atiki mwasi na bana bango misato. Na Congo central, yeba memie na Katanga. Mwana moko ya liboso accueilli relégation à l'âge de 7 ans. Yé moko pa yazali ba éviter soka la ndenge ni soka la mukila ndenge mais yé moko pa yazali à l'âge de 7 ans accueillir l'élégation. Vous vous rendez compte quel service moral, torture morale va salir Papa Simon Kimbangu. Donc on y a comme wana ezali na prité a nyo comme sérieusement pour na nini pour na yo nanga itobiki sama mais likambo moko ngana yebi o batata bazaki koloba biso likambo nyonso eza na limite na yango. Il y a toujours un début et une fin
biso bato tozolanda tata Simon Kimbangu to bana ya tata Simon Kimbangu to komi na tendance ya retrouver normal makambo yo bato ba mokili ba kosala na lobanga na bino ntango yeso il faut to marquer différence mwana ya tata Simon Kimbangu azali porte lumière oyo mokili mobimba fo balanda baya pai na ye mpo ete bazwa lobiko soki biso moko tozali porte lumière toza komema molili na nzela oyo tozotambola ekomi likambo mosusu papa Simon Kimbangu atorture nzoto na ye nkolo Yesu na ekuluzu atorture nzoto na ye azali na bokasi te mpona olochase babiloko nyonso wana ye ayoka mpasi te azali na ngoma ndimi nzoto souffrir mpona nini yo na ngai tozwa lobeko tata Simon Kimbangu anyokwami papa mfuma longo papa mfuma mbanza papa kulutu banyokwami makasi tata na bango na prison bango mpe baprisonnier considéré comme balingi pete ke bato baede bango barendre bango service tout ekomaki soki mama mwilo abeli bango bazangeli kolia ifo mama na bango azala bonne santé akoti bilanga abuki mwa pondu azwi mwa manioko aye asali biloko bana balia mais soki mama abeli bango bazalaki mosusu azalaki na 5 ans le bakangi tata na bango mosusu azalaki na 3 ans à peine donc makambo nyonso bamisalela bango moko baza bana mike voyez un peu l'âge du moins il y a 5 ans au tiers se débrouiller à Osalani. Et là qui passe. On passe et qui dit la génération Oyo Botozoro. Donc première génération qui manque, il y a mon papa Simon qui manque. À Nyo Kwami modèle Nyos. Deuxième génération qui manque, il y a papa Bangou ça. Parce qu'il va sacrifice dans le sacrifice. Troisième génération qui manque, il y a Ngoyo. Tu continues dans le même sacrifice. Bâton tout ça, le sacrifice va changer. Mais n'oubliez pas, tout beau ça n'a un mot de banso. Que mon colomoko, clairon ya tata Nzambe, que trompette ya tata Nzambe, et que bête, on peut m'accompagner sur la scène. Tango tata Nzambe, que ça, il combo naï, mon côté voyez pas. Et comment on m'a ya boule basako li bankolo Yesu batone ki sika ndenge ni mokolo moto koyebela ngo ndenge ni abina bango soko zo tango na jamba okutana sika oyo ezali na ba mposo ya popo mbala moko loba na komi pene na wenze soko komi pene na ce qui veut dire que soko komi pene na wenze c'est que okomi na mboka oyo tozomona awa na mokanda na Nzambe komoma na Nouveau Testament na ntango koya na suka kuna mpo boyeba ke c'est le temps de la fin makambo nyonso ekokoma déréglé bana bakoswanisa bakobungisa batata na bango guerre entre les parents na bana na bango guerre entre papa na mama na kati na foyer guerre entre voisins guerre entre royaume ndenge ezalaki akokanga nyonso tokenda baguerre na baguerre nayebi te soki oyo tozomona mikolo oyo ezali yango to ezali yango te donc na bible balobaki likambo moko ezosalema sikoyo na 4e génération parce que tata Nzambe akomisi likambo na ye na suka okolo mosusu papa mfuma longo azoloba na ngai makambo makoleka na kati na ngomba abi bana nanga bomona mpasi moko terrible avani loba tala makambo kovivre alobi na moto moko alobi na ngai omoni moto wana alobi papa abi lelo oyo soki bokomi place ya potopoto na lelo oyo soki bokomi place ya potopoto akoprefere kutanana na potopoto yo oleka likolo na ye aservir de pont pour que potopoto ezwa yo te alme na ntango wana moto wana ofinga okoma ennemi farouche na yo na banke nayebisi papa me ndenge ezotika biso na kati na basituation boye papa alobi na ngai c'est un mal nécessaire c'est un passage obligé soki bomoni ke bokoti na situation wana oyebaka ke likambo ekomi na suka nabimaki kosilela ndenge nini likambo na ndenge wana abi poko na bino tata na ngai
à Rotelema, Betiliko, Filamesa, c'est fini, Mbe Makamakata. Bamisusu, Bakolobake, ah, oh, ils avaient raconté, Bazokosa Makam. Qui vivra verra. Mende, et le papa Sengibiso, ils allaient tout tambola correctement. Tout tambola correctement, tout tambola correctement. Abila biso, socle. Il y a respect à Mibeko, ils allaient bolingo. Base Yamakamunonso, ils allaient bolingo. Si vous bolingo wana, il ne peut exister de l'amour s'il n'y a pas le pardon. Et Seigneur n'a biso toye bako senga bolimbisi. Il y a les colombe botema, il y a 4 na motema. Yango ne tata simo ki mbawa no sanga. Soki toye ko senga bolimbisi, mpeto bani ko senga bolimbisi, mpasi wana ekoya eza ya biso te. Boko yoka na loyembo awa, bandimi bazo yemba bazoloba, mpasi ezali koya ezali ya kodwa te. Mais bisengo ezo ya kote ya mpasi wana, yango ezali ya kozanga te. Moko na moko yebi esikani na telemeli. Naza sur la ligne, pardon, il y a conduite réglementaire, il y a pas sinon qui manque bolingo comme ça, ou bien je suis en dehors de ça. Motonio c'est une place ni à télé. Mokili mobimboyo, moye bibampala. Mokili mobimboyo, moye bibampala. Bana bojali kobanga nini, kemwe belemi. Bana bojali kobanga nini, kemwe belemi. Mokili mobimboyo, moye bibambwala. Mokili mobimboyo, moye bibambwala. Bana bojali kobanga nini, kemwe belemi. Bana bojali kobanga nini, kemwe belemi. Niyaka okanisa tempele tongami. Soki batongeli banani, bino bato baindo. Niyaka okanisa tempele tongami. Soki batongeli banani, bino bato baindo. Pasi ezali koya, ezali ya kozuwa te. Bisengo bizali koya, bizali bya kozanga te. Moninga sosola, ndelo koleka. Pasi ezali koya, ezali ya kozuwa te. Bisengo bizali koya, bizali bya kozanga te. Moninga sosola, ndelo koleka. Niyaka okanisa tempele tongami. Soki batongeli banani, bino bato baindo. Niyaka okanisa tempele tongami. Soki batongeli banani, bino bato baindo. Pasi ezali koya, ezali ya kozuwa te. Bisengo bizali koya, bizali bya kozanga te. Moninga sosola, ndelo koleka. Pasi ezali koya, Wembo wana yembami ezali explicite. Nzembo mususu ezali ya avertissement. Bazoloba likolo eza koningana kaka. Mbona nini? Bazokopesa biso avertissement. Soki yoko salela tala tango ezomi pene. Tala likolo ezali konguluma. Soki yoko salela tala tango
hekima, kimamoto ejalikoya, tala likolo ejaliko nguluma. Hekima, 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 hekima, kimamoto ejalikoya, tala likolo ejaliko nguluma. Lelo likolo eza koningana. Tozomona tokomolobela ba dérèglement climatique. Kala ezalaka bongo te. Lelo mai nyonso ezalaki na pôle nord, oyo ezalaki na pôle sud. Ba glace nyonso ezalaki kofondre pamba te climat eza susu normal te. Bana ya tata Simon Kimbangu totika kolala mpongi te. Totelema, totala ejali na biso etambo na biso eza ndenge nini. Est-ce que tu as se conformer à la loi ou comme ça? Est-ce que tu as un pardon à la mité ou à la biso? Tous les misabaninga ou la biso va problème. Pas maté la biso va msou va le baka. Oh, il n'a pas limbisaka jamais atteindre les tiliwa. Makamuza na sena liwa ou bien. Tata, maman, madame de Tomilengel. Tata Nzambe. Nanguya na ye akoloba c'est fini makambe katali telero pe atata Nzambe ebeti ba oyo bakokende ba oyo bakotikala na kati na bisengo wana mpona kosilisa engaloba rêve moko papa moko asalaki papa wana azali awa na Kinshasa te azala poto na France ye alali mpongi na kati na pongi à 2h du matin amoni babani na place pour cérémonie moko ya munene ezalaki mais bilongi ezalaki wana azo reconnaître batango te mais batango nyonso balati vert blanc limemi ya makasi amona papa Fanlongo avandi na kiti sikoyo amoni baye kotikela document moko abandi kosala abana kopesa bapose baquestion na document wana ye apesaka réponse. Ah, document on a coopéré seulement réponse T. Donc papa on a profité là tout na papa. À quel point na papa va nous corriger le document on a appelé réponse la question sur barama ça c'est pas utile. Souka papa dit ah dis moi on a une école comme bon. On a un poste en bongo. Papa on a eu papa na ke ko luka abini balamoko na panique na papa sengeli mbongo ake ko benga na téléphone abengi ay ko kwena na mwana moko ya papa par hasard dama ko ina mwana moko ya papa donc descendant ya papa Simon Kimbangu oh papa ça nous parce que papa azul ko mbongo wa desanga ta ko leksa na pesa yi parce que papa a besoin bon. Papa wana yi a une place à papa a dû enveloppe a pesa na boka papa. Papa dû enveloppe a tia mo pembeni. Siko ye papa wa ya lobi ngani ndoto wana abandi kotala. Ale papa se bile como sikisa mwana na ye baba abete bambata na mukongo akangi ye na nzoto. Mais ce qui a suivi,
c'est ce qui est plus yango penza ezali na bobangi mwa moke yango ezopesa mwa bobangi na nzoto papa yambi mwana na ye apopi mwana na ye na ntango moko boye mwana bali kolela papa azomeka kobondela ye mais mwana alobi papa trop c'est trop tozonyokoma mingi tala bampasi komi na biso banzoto na biso bana na yo tokonyokwama bino boteyi bato balingi kobongwana te bomoni mpasi mingi mpona koteya bato bazobongwana te ekomi mpe biso toteyi tozoteya tozokontinue koloba bato bazobongwana te au contraire tokomi sujet à moquerie sujet à jouer epai ya bana oyo bazali censé kozala bana bayo papa mpasi eleki mingi bana na yo mpe oyo baza na bilembo na yo bazotambola na solo bango mpe bampasi eluti bango mingi alors papa kata mokana na yo mwana wana leli papa akalme yale papa akomi kose transforme aye munene ye mulai na kobanga wana papa wana lotaki ndoto wana abangi ndoto katani alamuki asambeli ayebisi leki na biso papa Martorell papa na mongona na France à Paris avant centenaire à 2018 asalaki mpe rêve mosusu alobi namoni papa mfwamvanza avandi na tribune bato baza pratiquement bandimi ya kokonte na misapi mais papa mfwamvanza avandi na tribune ye sikoyo esali ye somo jamais il n'a vécu ça na somo wana esalaki ye abi papa nakebenga bandimi mosusu baya papa abi obenga nani bango nyonso baza su te place na bango eza susu te bazokende kozika amonaki mpe likambo mosusu kaka na même période wana avant centenaire amoni moko na biso azotanga bakombo soki papa Charles atangi kombo mutu papa José azwi mutu wana ou bien atindi ye na gauche ou bien atindi ye na droite moto ezalaki kuna donc ake kobwaka bango na libulu ye sikoyo na curiosité azokende papa José azosanaka mi kote wana akokende na bato kote wana azosana wana ake kota papa José kopusa na te soki tokokwea na libulu na panique wana amonaki libulu bato bazoganga bato bazolela moto eleki makasi na panique wana alamuki asambeli batata na bamama nyonso ezokonfirme makambo tozoloba na bino ezokonfirme makambo oyo tozoloba na bino malamu nde tozala ya kobongama tokomi na dernière ligne droite tobanaki koloba ngo banda kala dernière ligne droite yango oyo tokomi na suka limite na kikongo balobaka wamana longwa ngangu wanuka izako na ntango oyo bato ya komamateya ya mabe bakomi ebele bayebi ke basi baperdre nyonso babungisi nyonso elembo bapesaka bango nyonso esidipami alors balingi kokufa bango moko te bakoti na mayele ya satana mpo ete bakoyisa bana na nzambe bakufa nzela moko na bana na nzambe mwana na nzambe ezalaki kolamuka eveye mpo ete oyo makani ya satana makoyisa yo te mabebisa yo te mpo na suka na français balobaka un homme averti en vaut deux. Bayi tozokende toyebi yango te tokomi déjà place yango parce que avertissement nyonso signalisation nyonso batielaki biso tomoni tokomi na esika yango donc moto na moto na mayele na ye kotika te bakoyisa yo moto aza pire na ngai te linga pire na yo ezala tata Simon Kimbambo nde tokobikisama suka na biso wana na kombo na tata mwana mpe molimo santo amen. Kandananga ezali makasi onalingombo yo bozako bebisa nange bisibino kandananga
makasi mpona lingombo yo boza kobebisa lingombo yo lingombo yo lingombo yo lingombo yo soki bozali kobebisa yango mbula ya moto na kobetisa soki bozali kobebisa yango mbula ya moto na kobetisa lingombo yo lingombo yo lingombo yo lingombo yo soki bozali kobebisa yango mbula ya moto na kobetisa soki bozali kobebisa yango